Chris Production, ye azali mpona ba reproduction ya Linafoot. Contrat wana ya 736 000 $ mpona saison mobimba, nga nayaki kokuta yango. Makambo nyonso naye kokuta, naye kokuta depuis ebetamaka, depuis soki 2 ans, 3 ans, deux saison, naye kokuta yango. Obligation na ngai eza nini? Bato bayebi yango, RTNC, navandisa bato awa, navandisa moto wana ya Crise Production awa, naloba na bango: ngai soki saison oyo esili na 2021, nakorenégocier, nakosala en sorte que to renégocier eloko wana ekita la baisse. En la matière, je crois que boyebi nga, boyebi contrat ya location ya Rascom ezalaki na ye okuta na quel montant? 780 000 euros par an. Boyebi niveau ekomi lelo, 780 000 eza lokola 900 000 $. Na négocier, na négocier, lelo toza na 500 000 $, 400 000 ya gain. Nayebi te so bokobenga ngo nini, mais nakoki kobenda na ngango na de côté. So na esprit bato bakanisa wana, nakoki négocier na nga, nabendi ta, nalobi tokitisa kaka na 700, 200 wana nga nazwaka yango. So nayaki esprit oyo baéduquanga te, mais ekiti na 500. Et je peux vous dire encore que bapartenaire mosusu oyo nga na contacté dans notre temps, tokokitisa yango lisusu ti na 300. Donc ekouta de 900 000 à 300 000 $. Vous pensez bien que oyo na osali wana, oyo bomoni résultat na kosala mosusu avec Chris Production. Mais surtout, faut boyeba que na oyo contrat Rascom, je fais un peu du coq à l'âne, tant tozofuta 900 000 wana, 780 000 euros, eza na bachaîne, il y a une dizaine de chaînes, près de 14 oyo bamigra, badiembela na Rascom wana ofele na près de 14, pour des raisons politiques oyo bino boyebi, boyebi yango no. Alors bato wana nyonso, pendant soki 12 ans, bafutaka te. Eza bongo te? Sikoyo ngai navandisi bango awa, nabi: boyebisa ngai en vertu de quoi bofutaka te ntango l'État azofuta Rascom? Nazwi baréponse te. Nabi te, l'État aza bino, aza ngai. Parce que l'État akomona bino, faut mona yango à travers bana na bino, à travers bandeko na bino batambola nzela mabe ou bien classe mabe. Botia loboko na poche. Je peux vous dire, aujourd'hui, il y a des PV tosigné na ba chaîne ya télévision wana, babanda kofuta la moitié ya mbongo oyo l'État akofuta. Neti sikoyo toza na 200, toza na 500 000 oyo tozofuta na place ya 900 000 $. Bacompagnie wana bakofuta 250, l'État akokita lisusu. Ndeko Zulu, l'État akotikala kaka na 250 au lieu de 900 000 wana, 780 000. Nayebi te soki gestion rigoureuse ya chose publique ezalaka ndenge nini. Nalakisi bino yango. Donc nalingi koloba, mbongo oyo ozoloba wana na 500 ezali contrat oyo nga nakuta, nafuta yango soki déjà 3 saisons, 736 000 $. Sikoyo mpona l'État azalaki na possibilité afuta 736 000 te, afuti 500 000 $, etikali 236 000 akofuta. Toza mpe na difficulté afuta 237 000. Omoni différence? C'est pas le même agent, ce sont pas les mêmes compétitions. 500 000 eza mpona Crise Production, mpona Linafoot, et oyo tozoloba ezali mpona CAN, le CHAN, mpona Boka International. Donc bainformation wana, il fallait bapesa yango, ezalaki nango awa à la disposition de tout le monde. Moto alingi kozwa yango, na koloba yango gratuitement. Alors ya mibale ezalaki mpo nini bazofuta? Ngai naye kokuta, nalakisi bino mikanda ezodater soki de 2019. Bomoni yango te? Bomoni yango? Bakomi bakofuta mbongo na nani? Bafuta na Boka International. Numéro ya compte yango wana, nalandi kaka numéro wana, parce que UAR, soki UAR apesi nga numéro mosusu, nafuta, napesi, nasali na numéro oyo UAR apesa nga. À partir du moment UAR oyo apesaka numéro wana na ya compte ya Boka International achange te, je reste na kofuta kaka wana. Ngai, le plus important ezali natala soki en contrepartie match ekobetama, bakoretransmettre, oui ou non. So baretransmettre, c'est que mbongo ekomi ya législation. Mais détail ya mbongo wana, naza kuna te, etali mpe ngai. Par rapport au contrat.